Ça sera un plaisir, quoi. Papa Edo Amani, papa, Nana Ningaranga, EHP Media. Nana Ningaranga, EHP Media. Nana Ningaranga, EHP Media. Maman, Nana Ningaranga, EHP Media. Aïe, EHP Media. Chanti Amani, Pista Papa, EHP Media. Nana Ningaranga, EHP Media. Voilà, nous sommes aujourd'hui le 6 janvier, jour Oyo, Toye Awa, na morgue, il y a cinquantenaire, na morgue, il y a cinquantenaire, pour na Kobimisa Kor, il y a notre frère Michel Ladilouya, Oyo Azali, Moko, il y a presse congolaise, Oyo Asali, Ebele, na presse congolaise. Azala qui na visa 2000, ou Ezali lo la palmarès, Ezali nini ya presse écrite, et puis Azala qui na chaîne na ya télévision, Mirador, Mirador TV, ou Bissonio Sotoyebi, et zoa moi succès na banzela, ba film nigérien, Makambwebele, et Nazanga mon côté, je suis ensemble avec notre frère, notre confrère, au nom de Kumuntula, Kumuntula Losako. Nzambe Bolingo et Kibumba. Vraiment, tout ça, ensemble, na Kumuntula awa, Kumuntula, il y a pas si quoi les biso, bah, Pandisango, Moko, ya biso, mo Pandisango, na Kombo, ya Michel, la Dilou, ya Outaï, Kotika, biso, na moi, ya décembre, bongo lelo, awa, nde, bazo, ya penda, kobi, kobi, misa, nzoto, na ye, na esika, ya malili, maloba, opé, sindengeni. Matondo mingi, journaliste, monene, Kibumba, ya EHP Media, na kanisi, ete, pas si, penza, bobi, ete, Bokabwani, puis ça capasse, ils ont dans les bottes, ils ont dans Mosala. Tu es bien, tu es Michel Adilouya, Azali Moko, tu es bien, tu as Bissonio sur la plume d'or. Oya Stomboli, Penza Presse, Nabisso, et à niveau international, tout à niveau national. Puis à Bundi, pour la Koluka Penza, et Mboka Oyo, et Tombouama, na Mosala Oya Presse. Yangwana, les Ali Penza, pas si mingi, comme on a été à Oliboso, il y a hôpital, il y a cinquantenaire, et Nzoto, il y a Condor, Michel Adilouya. Et soit awa ne sika ya malili pe bakobimisa yango lelo pe epesi pasi na bande konyoso ya presse na bande konyoso ya Congo po azali ki pe mécène munene hein moko pe oyo azali ko soutenir ba artiste ba to belé epesi benza pasi pe ki chassa lelo ezali vraiment tombé na sango ya Michel Adilouya. Merci beaucoup Kumuntula auti ko pesa biso moke oyo ezalaki ndeko na biso Michel Adilouya oyo atiki biso azali awa na ndako ya malili esika oyo ezali na hôpital ya cinquantenaire. Bongo ensemble na bino tozokota tomeka kotala nini oyo ezwa mikuna na kati pe banani si bakomi na esika bongo na kotika bino bozala accompagner na Kumuntula tokoti na kati. Merci Prince Moko Adilouya tongato yeba par rapport na yo bozalaki na PDG circonstance oyo elekaki entre binomi balé na PDG et loko ni souvenir nini ya malamu oyo otrelaki nango et pas ya PDG président nazo répondre parce que boza ba petit hein ba journaliste boza ba petit mais boza ba petit na âge pe boyesika amoni ya la di luya tout d'abord azali grand journaliste et à presse écrite. Moi, tout ça, on va venir, on va avec Kim Bazali, et puis, dans la salle espace, la visa 2000, avec José Mpaka Ikombe. Ce qui n'a pas dit, donc là, l'image, on a la photo, les allées qu'on a gâtées, parce que va se souvenir, on a les et parce que vous avez vraiment un peu levé, quoi. Mais on a répondre, hein. Na leli moi moke parce que nazala nganzembo parce que batu bakolanda yango et non Henri Kamboma. Oh mia lela eh oh mia lela eh mia moni pasio la di la di meke yo mwana ndundwe mwana lakie yala di na zana mingi te ya koloba parce que
koloba mingi ezana tina moko te biloko yala di lui asalela ngai narobi mbongo te mais du fait que mutu alingwa sepeli nayo abisi ya Jose Mpaka il faut bimisaka petit nanga kambo mana visa 2000 nazana ngo ebele et cause ala vraiment espace mobimba photo nanga ba parler sur nga nazako futate ya liboso tangu tozalaki province moko laki kwangu kwilu tozalaki province moko bana grand frère kwaza mosengele bana basengele aulota boye bibino moko aulota mpaminde diomao diembaye vraiment mingi baebi ladi lui ate ba komika ake biso to yebaki vie ladi bo yebaki est-ce que bo solo la kanaye est-ce que ayebaki bino ngayo ari kamboma nenga nanga ko sala ki vantarte parce que bo yebi ke ya ladi tout d'abord ça yaya nangai ya province moko ba monanga na bureau na yete mengana ya ladi tuzo kutana yala dia zako ya manga na musika okomona commentaire nanga bole kisale kina yango monike ba patronio so ya ba chaîne téléviseur donc il vient la dit ayambaka ba artiste ayamba bisona de la forêt werason et sikaza na pesi mbote mpang ezanga ari kamom na lobi yala dit alingai ba musicien po yemoko ayebiko bina yala di ayebiko bina na reva yala di na matanga oyo ezalaki na la zamba tanga panzaki matanga na la zamba play yala di abina loboko pete nabi tamso atakolo barika moma lobi ngai te me bomonaka Mirador TV ba musicien ba ta sketch ya ba maboke ba comédien wana zo mona wana okomona ba buffet tous les catégories ya buffet mais lelo oyo biso ba kinwa to mesana soki mutu apesio lobi owanganiye e komi ya matongi o la di lu ya boy c'est un grand patron c'est un grand monsieur. Mais yo kaba commentaire. Est-ce que vous croyez que Kora la di lui yawana kaka bino moko ndenge kaka ba tong ba matongi ya mboka. Oh e umeli bo parce que za na mbongo te. Ah. Il faut jamais se faire tromper comme ça à la télé hein. La di lui c'est un patron. C'est un patron. Mais yaya. Ari kamo malobi na yo. Oede batu ebele. Ndenge bayemba liwa ya Jésus somo. Même ata batamboka na yemoko Jésus Christ. Batika la kondima ete. Mais lelo biso yon stokoma na losambo. Jésus. Mbatu na kanzamba ngwa kwa ya mkoloni. Okomo na ete. Boye na presence na yo. Image no ebongi. Rip retour interdit au pays. Mais na bomoto na yo na bolamu na yo la di lui azali nzoto na yo epe manakimia boko ki koloba bino ne soba na kini parce que to mesana koloba to ebi mutute la di lui akoyoka yango te boko ki ko sala na yo lele ongai la di akomona yo te akoyeba yo te akoyoka yo te mais Moli monaye zomona. Grand frère, ngale kino arikamboma. Bana nchangu. Sona lobi bana nchangu poske nazali grand leader nchangu. Grand leader à Congo. Ti na ba poto wapi. Bana poto ya Belgique, ba fan club ya Paris, ya Lyon. Bana Allemagne, bana Londres. Binonyo sobole la di parce que chaîne naye Mirador bolanda rango partout
bana kafunfu bana ngola shamkwale wapi tu sa bana kabinda hein bole la yala di bole la ye ngana leli ye ngari ka moma na leli yambo moni na sana kudrema ya mukuya ya vie bomona kangate mais na bola mo mutu bwa ko tiaba commentaire belé la di lui mutu malamu mais bozala ki komona yeke mutu mabe mais aza mutu malamu lelo po boyeba ki ete aza ko kaba sans souci asia kenda grand frère nani yandi mosi oliambonga vie ya trop ba mama chako bolia ya trop mbali osombo oyo msusu wana nani Tito Los Angeles na landi susuna petit nangai oyo mundibu hein Robino surtout yo lembongo na ya trop sai fiston boliambongo na ya trop tole la vie bana poto bana nchangu njili masina kimbanse kensele maluku la diluya bana poto na bisibino bana ngola c'est un grand monsieur vie atabo zalaki kolobo bona boy azaki camarade ya bana basi azaki camarade ya bana mibali ba petite bino tu na mona bino ba maya misu sokite boko zo fimbo makanza ya la diluya boko revango merci ngayo mawa nami leli mawa zoto nanga mawa na tambola kiseko tambola ya pamba na sima mokongo yoka ebele ya makambo bopanza kinga isango se ya pamba lelo verite ebimie mosika o ngana zalakio ona we na lolita lelo na sekuye na leli mama na lela papa ngai mawao la diluyao nani akoyambela ngai bata mokili mitema mabeye na salango ninye na bomaka nanyo la diye heluya ehe na zali alanga nzembo arika yeye balobela kamoto likambo sokite ya salakim ngayo mawa na leli mawa zoto nanga la die pona familia ya nanga la diluya ezaka pona familia ya mokote ba condoléances nanga kaka na bana na ye na bandeko na ye et puis na sengi epai ya 00 ye moko rais le président de la république maman Livre Lembe la diluya à servir pembokoyo tina niveau politique na hydrocarbure tout bino moko boyebi PCA bino no soba PCA mikolo yote hein son excellence monsieur le premier ministre Matata Ponyo son excellence monsieur le premier ministre Sami Badibanga vient nga bati le kwebo autorité morale. Bino tout, la diye wana, bana na ye, ba fami na ye, to sunga bango. Ba artiste musicien, bozako liya ba fufuti na ba télévision, to sunga ye. Dibota nangay, ba fan club nangay, basan tiango, to zole la di luya. Grand frère, merci. Na oyo sala, vous allez longo na Nzambe. Merci. Ouais, merci président Harry Kamboma. Ça sera un plaisir quoi. Yeah. Aïe. Na kotala sitangwe bominga papa Edo amani papa. Nana linga nana EHP Media
HP Media, ngana linga gananga HP Media, mama ngana linga gananga HP Media. Aye HP Media, chance à manier, pista papa HP Media. Ngana linga gananga HP Media, ngana linga gananga HP Media. Ngana linga gananga HP Media.